il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandaye. Kino nasuka, tokolandaye. Kino nasuka, tokolandaye. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandaye. Kino nasuka, tokolandaye. Kino nasuka, tokolandaye. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, nakolandaye. Kino nasuka, mon sauveur.
Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Tau pambolio, Seigneur notre Dieu, natongo allélo, kumama sanjulama, et Dieu qui vit au siècle des siècles, abato pambolio, natongo allélo, bien-aimé dans le Seigneur, c'est l'heure d'adorer notre Dieu, d'adorer celui qui vit au siècle des siècles, ces temps-là et là, alléluia. Alobi ete, et azali koze la biso, natongo, yango natongo, est-ce que vous allez wana, pona koya kwa adorer, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, élevons le nom de notre Dieu ce matin, c'est lui qui nous donne encore une fois de plus le souffle de vie, alléluia, souffle otozanango, yango de mutu esali ke yo telema, yango de mutu esali ete obondela, bien-aimé dans le Seigneur, ce que osana souffle ote, oko bondela, te, Oko sala, eloko lisusute, oko bengama, ebembe, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, ce ne sont pas les morts qui peuvent adorer Dieu. Et Zalionanga, et toi adorer, Totombola Kombola, Natombola Lelo, le temps d'adorer le Dieu qui vit au siècle des siècles, le temps mystérieux, le temps, alléluia, le temps du mystère de Dieu, car il est écrit que ses bontés se renouvellent le matin, ses bontés ne se renouvellent pas à midi, ses bontés ne se renouvellent pas le soir, mais ses bontés se renouvellent le matin. Yango de Zalina secret, et Zalina mystère, oui Zaligwana, bien-aimé dans le Seigneur, yango lamuka, bondelaka, tongo nyonso, okomona changement, et kokota katina bomona yo, kola la te, yaya, kola la te, telema, nalo sambo ya tongo, telema, ete zambe azana posana yo, alléluia, ke nazomona ata mokote, alléluia, azomona ata mokote, azaliko invoquer kombo nanga, alléluia, ke nazaliko mona ata mokote, azaliko ya ko prier, mais biso tozaliko ya, pona ko implorer sa grâce, pona ko invoquer kombo na ye, tozo kumisa yo, natongo alléluia, alléluia. Là, il siège au milieu de louanges de son peuple. Tongo alléluia. Est-ce qu'on ne peut pas ensemble adorer notre Dieu? Adorons-le ce matin, car il est là. Il est là ce matin. Tongo, il a dit qu'il y a des moutoyas qui ont causé la mission. Alléluia. Namoye et commis qui cherchait l'éternel. Mais le matin, ils a été, les voici, il est là. Il est là, bien-aimé dans le Seigneur, côté d'un mystère, il y a Tongo, bien-aimé dans le Seigneur, ce qui ont ligné ont changé, le cours de l'histoire de ta vie, alléluia, Yebako, Luka Nzambe na Tongo, Luka Nzambe na Tongo, na Pambolio, Nzambe nanga, Zabozali Kosalete Nganazal, Kombona Kumama, alléluia, Kombona Kumama, Kombona Sanjolama, Papa, merci pour la vie, Oyo Pesina na Tongo na Lelo, pour la mise à jour, Oyo Sali na vie nanga, ete Nazala na Bomo na Tongo na Lelo, Nazala compter parmi les vivants, alléluia, Yangonde, na Tongo na Lelo, bien-aimé dans le Seigneur, cause à la précédé, et prends ton temps,
pour adorer Dieu. Prends ton temps pour te prosterner devant. C'est Dieu qui vit au siècle des siècles. Tango eske ujaliwana, totombola ye na tongwalelo, topambola ye, akomisa yo tata mabota, akomisa yo mama mabota, apesa yo kimia, bien-aimé dans le Seigneur, basuje ya kokumisa na nzambe, elekebele, mezanango ebele, alléluia, qui ne te craindrait, ô roi des nations, alléluia, c'est à toi Seigneur, que la crainte est due, car parmi les sages des nations, et dans tout le royaume, nul ne semblable à toi, nul ne semblable à toi, Seigneur. Alléluia, mon côté, oaza lokolayo, mon côté, oyako sala lokolayo, mon côté, oyako bikisa lokolayo, azalite, akozalate, alléluia, on n'a pas moli, on a tout alléluia, alléluia, tout a été créé par toi et pour toi. Oh, est-ce que vous allez en bien aimé dans le Seigneur? Tout tombe dans Zambé, oh, tout commissaire, alléluia, n'est-ce pas toi notre Dieu qui est dans les cieux? N'est-ce pas toi notre Dieu qui domine sur tous les royaumes des nations? N'est-ce pas toi notre Dieu qui a entre tes mains la force et la puissance? N'est-ce pas toi notre Dieu en qui nul ne peut résister? Qui peut te résister? Alléluia, mon côté, alléluia, Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est remplie de ta gloire. Alléluia, yango des journées nangai papa. Et tout du samanan kembo na yo. Alléluia, vie nanga. Et ça la remplie na kembo na yo papa. Apamboli yo, zambe nanga. Zango salinga ingolu. Et te na bode la yo. Na tongo la lelo. Et bene bazana ba koma na moment o. Et bene bazana ba soin intensif. Et bene bazana ba soin palliatif. Azali causé la dernière souffle na bango ekata. Et Yahweh Zambelanga. Et j'étais louerai tant que je vivrai, Seigneur. Alléluia, j'exalterai ton nom tant que j'existerai. Alléluia, kombonayo. Comme tout tombo la kombonayo suna tombo la lelo. Na bombo na biso, na mitema na biso, na bandaku na biso. Élevons Jésus, élevons Jésus. Il est dit d'être élevé. Ce matin, il est dit d'être élevé. Alléluia. Bien-aimé, dans le Seigneur, tout tombo la yesu na journée na yo. Alléluia. Si à ce journée, n'est-il pas écrit que c'est la journée qu'il a faite. Alléluia. Qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie. Papa, na tombo de kombo la yo, na journée nanga, na vie nanga, na ndaku nanga, na bomo nanga, na ministère nanga, nous tombo la kombo la ye, du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit élevé. Alléluia, alléluia. Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Alléluia, toi notre Dieu, apato pambolu, na tombo alléluia. Kombo na yo, kombo mususu ejalite, oyepe sabeli biso pete biso tobika na yango, tombo la kombo na Yesu. Alléluia, c'est lui qui a créé des choses visibles et invisibles. Tout a été créé par toi et pour toi, Seigneur. Yango to pamboli yo, o sali ba maiminen, o sali nyonso, o biso tozali komona, na oyo tozali komona te papa, to pamboli yo. Alléluia, Zambé, au salaba nyama, na zamba bambisi na mai, nyonso esalema epai na yo, et au salanga epemutu. Alléluia, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains, nous sommes tous ton peuple. Alléluia, yango de te kokumisa yo, na togo alléluia, apana togo li kombo na yo et remplir journée nanga. Kombo na yo et remplir ndaku nanga et faye nanga. Kombo na yo et remplir bombo nanga et remplir banananga. Alléluia, kombo mususu ejalite. Alléluia, soki okobika na kombo mususu te, soki na kombo na yete. Alléluia, kombo na Yesu. Le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Na motozo tombo la kombo na Yesu. Na ba problème, na ba difficulté na biso, na bandaku na biso, na bisika nyonso, na mabota na biso tozo tombo la kombo na Yesu. Le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout nom. Alléluia, to pambolio, na tombo la lelo, to kumisio papa. Alléluia, na prière ya tombo la lelo. Alléluia papa, na ministère o na pambolio, na tombo li kombo na yo. Alléluia, na tombo li kombo na yo papa. Kombo na yo elongwa te na monoko nanga. Kombo na yo ezala tango nyonso na monoko nanga na pelelaka yo.
ba belela yo otinda liloba liloba ikangola bango liloba bikisa bango yango tindela ngai mpe liloba na yo na tongo na lelo na tongo ya lelo papa tobeleli yo tongo ya lelo ozali wana. Est-ce que tu es là mon frère? Est-ce que tu es là ma sœur? Pour que nous puissions adorer notre Dieu. Alléluia, ton pambolier, ton pambolier. Il est écrit que tout ce qui respire loue l'Éternel. Et notre Dieu siège au milieu de louanges de son peuple. Yaya Sokyoyebi, quoi adorer Zambe. Oko mona bomo na yondenge eko changer parce que bomo et bilei nae yango ezali adoration ezali action de grâce. Sala yango na tongo, sala yango na pokwa, sala yango na moi. Hallelujah. Ola muki nzambe na na commission. O tambo de nzambe na ngai. Hallelujah na commission. Hallelujah. O sali musala osili nzambe na ngai na commission. Na kende ki musala na zoi. O boti o commission nzambe. Apa ebele bakende ko bota. Yaya bakende ko bota. Batikala kozonga te bakufa na ko bota. Mais yo ko so bota. Malamo ko malami ba commission nzambe. A sujet ya ko commission nzambe. Eza ibele de kolanga. To pamboli yo papa na tongo la lelo to kumisi monene na yo pete ujali nzambe ya bomo nanga. Alléluia, Jéhovah Jireh nanga, le Dieu qui pourvoit à mes besoins. Nzambe nanga na pamboli yo. Alléluia, Jéhovah Rapha nanga, nzambe ozali ko guérir ngai na ba maladie nyonso. Alléluia, nzambe nanga ndeko nanga yo obengaka ye na kombo nini. Obenga kayena kombo nini kumisa ya tana likambo moko o asala na bomo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, yango tant que osana bomo, alléluia, tu ne peux pas perdre l'espoir. Yango dito kumisa ye même dans des circonstances difficiles. Alors attaque na ba pesi na yo, attaque na se na maladie wana kumisa ye kaka. Yango de volonté na ye ezali ete to rendre grâce et pa na ye et koloba de reconnaître mon ennemi. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, ton pamboli kolo, de lever mon ennemi na ton alléluia. Alléluia. Que ma journée soit remplie de ta gloire, Seigneur. Que ma vie soit remplie de ta gloire, Seigneur. Alléluia. Yangone to beleli na ton alléluia. Ami monisa, apa omi monisa, na bomo nanga, omi monisa, na foyer nanga, na couple nanga, omi monisa, na banzela nanga nyonso, omi monisa, ndeko, est-ce que koko bondela te na tongo alelo, kwa doreye, fukama esika ozali, babondela kaboye na tongo, ya kofukama, kovanda na mbetu te, telema, esika wana ozali aya, telema, kovanda te na bolembu, bundi sanzoto. Il est écrit que depuis Jean-Baptiste jusqu'en ces jours, le royaume de Dieu est forcé et ce sont les violents qui s'en emparent. Surtout lundi, surtout yaya, kosala te, komona mone na nzambe te, volonté ya nzambe, yango di to ekosala, na tongo alelo, papa to komisio, to eleve monene na yo, pete ujali nzambe, na culte ya tongo, culte d'adoration, na zozongela yo koyebiso ke culte, ezali moment ya ko adorer nzambe, ezali moment ya ko rendre honneur epai na nzambe. Yaya biso tokozanga te kosala yango yango nde makambo nzambe azali kozela ete biso tosala yango wana nyonso mpona lokumu na yo. Au nom de Jésus, amen, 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 bien-aimé. Avant tosilisa tokotanga nano maloba na nzambe. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu na tongo ya lelo, tongo malamu. Tolamuki na tongo alelo pete yende mutu asouffler na bongo na biso pete tous les sous na pema ebele bazali sous na pema te na tongo alelo na yo na ngai nzambe ayoke biso mawa apesi biso souffle oyo afin que tous à la compter parmi les vivants na tongo alelo yango soyons reconnaissants envers notre Dieu. Soyons reconnaissants, bien-aimés, dans le Seigneur. To mérité na biso yango te, mais ezali ngolu kouta e painaye na tongo le matin, le moment favorable et à se présenter liboso na nzambe, bien-aimés, dans le Seigneur. Yango tokoki kosilisa culte na biso ya adoration te sans que toyoka maloba na nzambe, bien-aimés, dans le Seigneur. Yango de
c'est le matin que le Seigneur renouvelle ses bontés pour nous, bien-aimés, dans le Seigneur. Nango neto profiter nango ndenge azali koloba ete azali komona mokote moko wana ezala yo moko wana ezala nga. Nango neto ye na tongo lelo ete to sanjola ye ete ye na tongo lelo ete to tombola kiti na ye ya bokonzi azansambe monet azansambe na boma. Nango bien-aimé dans le Seigneur na peti binombote na kombo na Yesu bandeko yanga. Nango de nazali komema bino ete tokota na mystère oyo mystère ya tongo elingi koloba. C'est lui qui vient vers nous. Et azali koya koluka biso azali koya atelemi na tonga lelo liboso na yo ndeko nanga réaliser yango n'esprit na yo tongo moment ya kokende kofunda makambo moment ya ko implorer la grâce de Dieu moment ya ko invoquer Dieu elingi koloba kobelela ye na secours ya ba problème na biso ya ba humiliation na biso ya ba affliction na biso ya ba difficulté na biso moment ya ko s'agenouiller moment ya ko se prosterner moment ya ke otelemi otomboli maboko likolo ozobelela ye ya kakolo au secours, bien-aimé, dans le Seigneur. Nangode, Ndenge Komami, Namukanda, et ya Psaume, chapitre 79, verset 9, et Komami était, secours-moi, Dieu de mon salut, pour la gloire de ton nom, délivre-moi, et pardonne tous mes péchés, à cause de ton nom. Kaka ponatila na kombo na ye, yangode tuzali kosenga secours, natongo alelo, na micro ezali wabino, Motei Philippe, yangode na yende kolanga, na kambayo, na prière oyo, yaya secret ezali ete, tango bana nzambe basangani, c'est là où le Seigneur envoie sa bénédiction. Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, il est agréable, il est doux des frères de demeurer ensemble. Dans Psaume 133, verset Ezalimingite, verset 1, Tina, ya 3. Yango de Kolanga, Oya, Liboso, Nzambe, Nesengo, Totanga, Kimkolwana, na Psaume 100, était Bayaka, Liboso, Nzambe, Nesengo, bien-aimé, dans le Seigneur, Oya, Liboso, Nzambe, et dans détermination, il faut être déterminé. N'a pas émotion, n'a pas sentiment, bien aimé, n'a pas stress, et il y a que makambo ezali ko simbate, non bien aimé, dans le Seigneur. Yangode, et toye prêté, tobonde la tosi sa prière, n'a misotoyoka, parole de Dieu, et prêté, il est écrit qu'au commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Linga ni lo bananzambe, lia ni lo bananzambe, méditer ni lo bananzambe, bien aimé dans le Seigneur. Yangode, soki okoli, nzambarmoni ki ozu maturité, yangode, okoye bako hérité, bénédiction na yo, la bénédiction est la bien-aimée dans le Seigneur. La règle générale dit que il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions. Bien-aimé, il nazali kolobelango mikolo, eza lokola moto botami na famille ya ba multimillionnaire, et tango zo botamana, oza déjà multimillionnaire, mais prete okota nabo zuwana, yango il faut kola, il faut lia omela miliki, yango il faut olia babokola yo, titango kokokisa majorité na yo, yango nde okoyeba kokota en possession ya bozwi na yo, okoyeba ko hérité yango sokite moto susu mutu akobanda ko diriger yo lokola tuteur. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga atongo alelo maloba ensemble namukadaya. 2 Pierre chapitre 3 verset 9. 2 Pierre chapitre 3 verset 9 et le Bible. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Tala bolingo ensemble de Kolanga Zambe azali ko umela te na kokokisa bilaka na ye bilaka alaka ke biso nini. Bien-aimé dans le Seigneur a été akosilisa mokili oyo pe bilaka na ye mosusu ezali ete akoya kozwa biso. Bien-aimé dans le Seigneur, dès le totanga kiango na mukanda ya Jean
chapitre 14, verset 1 à 3, et les verset où le Seigneur était biso toyeba, dès qu'on a été à la distraite, mais tout fixé, regarde la biso vers l'objectif final, la biso ya bonsambe, ezali, la vie éternelle, dès qu'on a kanisa, la vie éternelle, vie oyo ekosila, vie oyo ekosuka, dès qu'on a babilo konyonso tozali kozela, tout passera, bien-aimé, dans le Seigneur, mais la parole de Dieu ne passera jamais, car il nous a promis, il a dit que je vais vous préparer une place pour que là où je suis, vous y soyez aussi, bien-aimé, dans le Seigneur. Bientôt, il va venir. Il use encore de patience envers nous pour que tous parviennent à la repentance, bien-aimé dans le Seigneur, pour que tout bon la mitema, tout changer de kolanga patience en zamberwana, alingi amona yote, que oke de kozika na moto, tala bolingo, munene ozambe azali na yango, azali kolingate, que il ne veut pas que qu'aucun périsse, alléluia, tala bolingo na zambe, tala souci, zamba zalakanango makasi pona biso, mais biso moko, tolata orgueil, biso moko, tolingi kolanda ete, bien-aimé dans le Seigneur, yango de azali ko s'indigner, yango tongo nyonso, ayaka, mais amazo mona kutu ata mututi, et mawa pour n'ensemble, mawa pesa pour n'ensemble, mais yone, et répondre un appel eux, et l'inkolobake, ayaka ko benga biso tongo nyonso, yango de mystère eux na kosibino yangwana, mystère ya kenzambe de abetaka, kelelo na ye na tongo, ete bana na mabola muka, bana ngai boya, mais il ne voit personne, mais Moutouana wa sali kolukani salayo, et salangai bien-aimé dans le Seigneur, et on dit tant tout sali koye kolamaloba oyo, et il viendra comme un voleur, akoya lokola muidi, et jour akoya, et yebanité, est-ce que tu es prêt, est-ce que tu es prête mon frère, ma soeur, alléluia bien-aimé dans le Seigneur, et on dit bongisa madame ensemble oyo, de konanga aza la patience, ceux qui ont la patience, alingi aya kokuta biso, na basalite aya kokuta biso, que toza prêté de konanga, toko tikala, alingi teke toko na maboko ya diable, alingi teke diable amema biso na moto, pete moto ana, abongisi yango pona diable, abongisi yango pona ba ange ba tombokaki, na abongisi yango pona yote pona ngaite, telema, lamuka, yango de, toko banda ko exhorter yo tango nyonso ete, et focalise-toi sur Jésus, focalise-toi sur Dieu, frère Kangama na Saint-Esprit, Akambayo, bien-aimé dans le Seigneur, focalise-toi sur la vie éternelle et la promesse d'entrer dans le paradis céleste. Toko kende kuna, toko tambola na olo, nyonso ekozala, vraiment toko lata balei ya pembe, ndeko na ngai kufa ekozala lisusu te, kanisa yango atambala moko pona bomoi na yo, bien-aimé dans le Seigneur, toko tambola, kuna kumoyi ekozala te ndeko na nga, butu ekozala te ndeko na nga, kanisa makambo ezalika kuna na mboka wana, yango wana, okanga bikaka, na basusi kaka makambo oyo, bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, au nom de Jésus, bien-aimé dans le Seigneur, exhortation, ya tongo allélo, ete, ni toko kamana tongo allélo, que le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, et comme les uns le croient, non bien-aimé dans le Seigneur, il use de patience envers toi, envers moi, bien-aimé dans le Seigneur, ne voulant pas que tu ailles périr, ne voulant pas que tu ailles dans le feu, mais il veut que tous arrivent à la repentance. Répands-toi, change, accepte Jésus ce matin, bien-aimé dans le Seigneur. Le bas était Seigneur, n'apprécie motema nanga, yaka ovanda, katina bomo nanga, ovanda katina motema nanga, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Yango, bien-aimé dans le Seigneur, tongo alléluia, bandako pesa motema na yo, epa inanzambe, malisa motema epa inanzambe, alléluia. Seigneur, ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Saint-Esprit, Seigneur. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé, Seigneur,
Alléluia. Rends-moi la joie de ton salut, Seigneur. Et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Esprit à bonne volonté et soutenir Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Oh Jésus Nanga. Alléluia. Alléluia. Seigneur, détourne ton regard de mes péchés, qu'ota la main sous mon engagement, efface toutes mes iniquités, efface toutes mes iniquités, oh Seigneur, alléluia, efface-le Seigneur, purifie-moi, oh mon Dieu, et je serai pur Seigneur, lave-moi Seigneur ce matin, et je serai plus blanc que la neige, alléluia Seigneur, et Seigneur, pardonne tous mes péchés, et pitié Seigneur, alléluia, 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 bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, alléluia, naliloba otoyoki, il use de patience, par un gonde motema nde mutu ebongwanaka, yango fongolaka motema na yo tongo nyonso, jume nyonso ke Seigneur na pesi yo motema na ngai, apa kota kati na nga, apa vanda kati na nga, yango lelo totondisi ba église, ya ba païen na ba païen, bato oki, baza bankoi na kati, mais libanda tozomona ba meme, et bien-aimé dans le Seigneur, et ceux qui a longo les cas pour soi-même, azalion, mais pesa qui liona, et pas une ensemble, motemana, pesa ngoi pas une ensemble, nzambe de toi change à kamotu, yangone, et ba pesa kamotema, par la prière, et ba pesa kamotema, vraiment, nakati, ozo salango pesa avec tous les sérieux, que Seigneur, je te donne mon cœur, je te donne ma vie, Seigneur, et conduis-moi, et papa, sungangai papa, naïbayo, bien-aimé dans le Seigneur, qui m'a moto ezali liboso na biso, alléluia, moto ya lifelo, ekozala vie éternelle, mais na lifelo, bien-aimé dans le Seigneur, ya pasi, ya motungisi, na mulili makasi, na kodo, et bien-aimé, mungongo eziki, ya kemutu azali ko préféré même ko kufa, kufa ezate, et l'ennemi ya liboso, ywana oh Seigneur, akolié, c'est la mort ne sera plus dans l'enfer, bien-aimé dans le Seigneur, même ba vie éternelle, koufa et kozala suscité décolanga. Alléluia, papa, merci pour ta parole ce matin. Merci Seigneur notre Dieu. Papa, sunganga inkolo, namonalo boko na yo, katna vinanga, yango de tongo tamuto salikoya, et tanda ba problème na yo, et pas inanzam, au lieu de se faire ma souci, et la mukaka tongo, et te otanda ba problème na yo, au bon de la napolia minu na tongo, ozolanda bolembo ya tongo te, ozolanda pongite, ozobon de la, olali na mbetute, bien-aimé dans le Seigneur, yango de pona, peut essayer à intervenir au Bénélaïe. Yoana Télémi à l'objet à Yetiko Bénélaïe pour n'avoir problème là yo et ce qui au commun a changement. Ah Seigneur notre Dieu, libala nanga et santé nanga, vie nanga Seigneur, papa tala combat nyonso, o nazali nango katina mokilo bitumba nanga papa, kota bitumba nanga, yango de na tongo toyaka ko engagé yeke yende akota bitumba na. Alléluia, ensemble tata, na moi na ba ere soso, soki oko buka, soki oko sala nini osala, mais na tongo toyaka de, au secours Seigneur, agis Seigneur, ce matin Père de gloire, namona monene na yo papa, namona loboko na yo ensemble tata, ba porte nyonso ezali kangebelanga, papa fungolanga yango, au nom de Jésus, fungolanga ba porte Seigneur, fungolanga bikuke nyonso, au mongona kanga, apa loboko na yo, n'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée et que la main de l'Éternel manifeste sa puissance. Seigneur, manifeste ta puissance. Na vie nanga na tonga la lelo, briser ba blocage nyonso ezali kati na vie nanga, briser kolo, alléluia, ba limitation nyonso, briser ba anomalie, briser Seigneur ba négativité nyonso, ezali kati na vie nanga, briser tout ce que l'ennemi m'a imposé. Yaya ba imposa yo célibat et célibat forcé, ba imposa yo nini dekolanga, logo konanzambe ébrouillé yango et brisé yango, au nom de Jésus, ba imposa yo maladie, kondima yango te, yango bien-aimé dans le Seigneur, yango zala déterminé, boya yango, alléluia, tout ce que l'ennemi t'a imposé, il refuse-le au nom de Jésus, natongo alléluia,
boya nyonso oyo munguna imposa yo papa au secours, papa agit, papa intervient au nom de Jésus-Christ, intervient Seigneur, dans mon déblocage ya vie nanga, dans mon déblocage ya ministère, déblocage ya finance, déblocage ya libala, déblocage ya makambo nyonso papa, dans tous les domaines de nos vies, oyaki pour na kopé service au moment, alléluia, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ya yango de babonde la kaboye na tombo, toyaka pona kwa doreye, toyaka pona ko belela ye, alobi ke mon côté azali ko évoquer kombo na e kombo wana, ezali kombo na Yesu, yango de to belela, au nom de Jésus, wete ba vie na biso efungwama. Bien-aimé, ton le Seigneur, to badi kotika vie, et jour la nabiso na maboko, l'ensemble avant kotika, tozali ko belela he, et lo boko na intervenir, nini kanza, asali na butu ya lelo, au nom puissant de Jésus, papa, lo boko na yo, et brisé, effacé, nyonso, o munguna sali, na butu ya lelo, ba plan na ye nyonso, alléluia, au nom de Jésus, yango de lokola tozana kombo na ye, to bele limoto, to penisi moto, poete yende muto apesa, ordre epa Ezekiel ke yomana mutu penisa moto loba moto bien-aimé dans le Seigneur tobeleli moto na nzombe etumba bajanda na ye nyonso programme nyonso okanza sali na butu alelo nyonso etumbama ezika tobeleli makila na yesu efase nyonso emokano akanza mokote esalema au nom de Jésus papa Seigneur que ton règne vienne kaka volonté na yo esalema na mokolo oyo baksida kufa nyonso oyo munguna abongisi sans effet au nom de Jésus et bandoto nyonso ya mabe toloti to annulé yango effacer yango na effacer bandoto nyonso ya mabe au nom puissant de Jésus nyonso bandoto nyonso akanza na condamné yango au nom de Jésus na pas journée au na maboko na yo n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse une journée de joie et journée où il y a des journées ya lumière journée ya protection journée ya ba bonne nouvelle journée ya kimia papa atambula na kimia atambula na protection na yo nzambe tata et journée ya bana na ngai nzambe journée ya libota na ngai journée ya basantu nyonso papa apa gloire na yo lumière na yo et briller na basantu nyonso et briller na bomo na biso to tambula na mulili soki mukete papa au nom puissant de Jésus alléluia journée oyo nzambe omimonisa au bout de la biso bitumba nyonso et ya journée nzambe tozwi autorité likolo ya puissance nyonso ya ténèbre tozwi autorité na moi oyo asika oyo tobandi hier ya lokola tozana na ebandeli ya moi il faut kozwa autorité il faut kozwa possession ya moi au nom de Jésus papa nazwi possession nazwi Seigneur autorité ekomami bisika nyonso tokonyata epesameli biso bisika nyonso nakonyata na moi oyo epesamelanga au nom puissant de Jésus gloire na yo emonisama Seigneur fais-moi voir ta gloire na ministère oyo na activité spirituelle nyonso na zanango na ba réseaux sociaux nyonso nzambe na chaîne oyo nzambe alléluia lakisa ngai monene na yo papa nyonso pona lokumu na yo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus que le Seigneur Dieu tout-puissant vous bénisse et vous garde, que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce, que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix du cœur, la joie de vivre, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin et pour la vie et pour la piété. Alléluia. Au nom de Jésus, bikalobo konanzambe accompagné yo journée na yo. Allez lumière nanzambe et briller kat na vie na yo. Allez amba visitation yanzambe tata na tongo alelo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Bikana maladie na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, ma bonne nouvelle est la journée à Kombona Yesu Masia. Seigneur, que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce matin. Alléluia. Zamba pangu sama na misu la tongo alelo. Et zamba kwe saba cheni nyonse kangi bongo na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Grâce Zamba accompagné biso. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, il est là, il est vivant, il est avec nous ce matin. Il ne nous abandonnera jamais. Et Seigneur, tout à l'indé, na iliki ya ipai na ye, pesa motema na yo mobimba ipai na yo, longo lango na mbongo, longo lango na biloko ya mokilo, longo lango na libala, longo lango na makambo oke, ekomema yo nulle part.
ndeko na ngai tokomona monene na nzambe mbula oyo yango nde bien-aimé dans le Seigneur tongo nyonso yaka ete oyoka maloba na nzambe du lundi au vendredi nangonga ya 6 heures yaka oyoka maloba na nzambe ndeko na ngai kovanda te yaka ete tobelela nzambe toluka nzambe totombolaka maboko na biso likolo tongo nyonso du lundi au vendredi à 6 heures du matin yaka ete toluka nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Mais ya samedi na dimanche wana nde tozali nangonga ya 5h30 à 6h yaka ete toluka nzambe ensemble. Mais samedi ya suka ya mwa wana nde tozali na veille na biso oyo twentitila 1 heure avec le Seigneur yakaka ete topasser 1 heure avec le Seigneur Zobanda nangonga ya 5 heures tous les derniers samedis du mois. Bien maintenant le Seigneur Yakapé pour Kognonso na prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Tangoana Otobada Kolala Lokola Bayamike Tangoana essaye l'équipe mais ce que tu commis tant ya Yesu Masia to pelisaka moto na poko nyonso nangonga 21h heure ya Bruxelles heure ya Paris yaka ete to bondela ndekonanga meya mkola misato ezali particulièrement pona bana na biso to invité batu mingi baya mkola misato to ya kobondela pona bana mingi bazali ya kobeba mais tozomona ete ba famille misusu Nzambe abadi kobongisa bana bien-aimé dans le Seigneur bakelasi ba sport ma misala nyonso ebonga yango nde toyaka kobondela pona avenir meilleur ya bana tous les dimanches nangonga 17h heure ya Paris heure ya Bruxelles tozana na émission ya parole de vie yaka oyoka parole epesa yo vie yaka oyoka liloba na Nzambe yango tango ozali koyoka liloba na Nzambe kokola Nzambe akoconfie yo des grandes choses. Bien-aimé dans le Seigneur kozanga te mais nazomona yo nano bandi koyate yaka dimanche nyonso ezali moment moko oke tozaka tellement libre nangonga 17h oyoka parole de vie. Bien-aimé dans le Seigneur nase awa na description okokuta ba coordonnées na biso ceux qui ozana posa ya contact ya assistance spirituelle toko assister yo na prière ndekonanga okuta PayPal ezali wana compte ya PayPal ezali compte bancaire ezali pona soutien na yo ndekonanga yango nde soutenir mosala o financièrement tozala mposa makambo ebele yango nde Nzambe akosunga yo ndekonanga bien-aimé soki nano osabona te sabone na yo pona kosoutenir mosala oyo bopartage ndekonanga bo like bosala ba commentaire botala clochette wana ezali wana ocliquer nango pete tango nyonso tokozala en ligne ekobanda koindike yo ke ya quelque chose de nouveau ndekolanga tango tokomi wana bien-aimé tokomi na suka mpona ntongo ya lelo yango kozanga te ntongo nyonso yaka afin que toluka Nzambe elongo tokutani lisusu mukolo alobi dans une autre prière ya mystère ya tongo yaka kozanga te au nom de Jésus. Bonne journée à tous na kombo na Yesu. Amen.